Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bino nyonso tu, mbote na bino nyonso tu ba bolinga maman ilani tu. Na pesi bino mbote ebwe. Bon dimanche, le toza dimanche. Mokolo ya yenga, mokolo batu balika kosa nini? Okende losambo pona okumisa Nzambe tata. Alors, ndenge bomoninga na otambola boye bozomona naza na marché. Naza na marché. Marché na biso babengaka marché ya Argenteuil. Naza na marché ya Argenteuil. Na kosa ba course na yeso ba poisson frais. C'est ma façon ba poisson frais, ba légumes. Un bon dimanche comme ça, faut bien nourrir son mari. Parce que dimanche, na samedi za miko ba papa bazara na ndako. Et alors faut s'occuper na bango, malamu pona ko boya. Ke ba sa de pas ba sa nini ba boto là. Et voilà. Et voilà. Na kati ya marché awa. Nakutani na ba problème. Nakutani na ba problème na marché. Ba problème na kutani na marché awa toka. Le monde est trop matata. Donc il y a comment il y a ba problème vraiment ndenge na ndenge. Il faut faire attention. Il faut ça la keba bandeko. Il faut faire très attention à la vie. Moto aligno na moto aligno to oyeba été. Oyeba te qui t'aime qui ne t'aime pas. Nakuti awa. Na marché ba ko swana. Akuti bandeko basi bako swana na kati ya marché. Na marché me bandeko bazo swana. Ekolo na biso. Ekolo na biso bazo swana. O ndeko tongana. O sonela nini? Bakuta na marché. Bike yo tonga kinga. Bisa kinga. Bike yo tonga kinga na lukaka na mona kotela na kutani na yo. Ekolo tonga ngande to kutani bo réseaux sociaux le ko mona biso. Lelo ngana yo tokobunda. Lelo ngana yo bitumba. Lelo ngana yo babandi ko swana ba ofinga na mer. On a komaki nazaki moyen ko filmer bango te. Pour vous dire que bazo kola bemba muso bazo kola te pour bato osona bongo ba mikolo ya bana mikete ba mami bimi. Bana mikete. Na bana mikete ko ta ba 20 ans, ba 25 ans ba sona raté. Mais ba mikolo vraiment boy bazo sona ba mami bimba boy penza. Ba mami penza bazo sona na kati ya marché. Bizalela kisasa, bizalela lemba ya masina, ya ngaba ya mbinza tomemi yango nani. Na kati ya mboka poto, en tout cas c'est déplorable. Hein. Donc vraiment déplorable pour dans bizalela boy. Voilà. Moi je vais filmer les bino yango wana bien que nazi bango te batongo ba bandai ko swana. Donc c'est un peu ça. Ko swana na kati ya wenzi. Woko imagine ba ko swana na kati ya wenzi. Sunité. Bazo ba père so ba chopsa na zo so ba chabiso. Ba swana nini matongi. Kaka kutonga na ndese ba nini. Ba swana kaka ba yebise kinga boyo tonga kinga. Ba yebise nga boyo finga kinga. Ba yebise kinga boyo. Ngoma kuta na te. Ana pupa kenda kwa mtu nanda kutepa babunda tokuta sona njira to beta na katoka mbadi kama watu kona ekolo na biso en tout cas mana ozonga na nganda ko nikino lamba na ngai ba mbisi na ngana sobi ya frais osomba mbisi na nga frais na ke na ko lamba ya pasi mpo ekolo na biso ma watu ndoke ma watu pour bo sona na kata owenzi mingi atakutu problème ngo na uweze penza ska uswana ska batu bazwa ndenge na ndenge ska uswana vomeza penza na kati ya uweze ya solo wana uswana bocha na misapi nga yeyo tokutani na yote tokalisi na hebite bokela na bambokela na Facebook basi na mona na te na mona ka nyonso tout en tout cas mawa to changer na kati ya mboka poto vraiment to changer mamu to sana kisasa to sala ngo so na poto te mawa to bai